Mbote na bino bandeko, eza na bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Napesi mbote na babone na nga nyonso oyo mpe na bakoti te, bokotokoto bomi abone epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, tokotaka na masolo ya vrai, makambo ya kolamba, makambo ya politike, tozalaka na biso sangisa sangisa mpo toza na biso bakongole. Il faut tosangisaka nyonso mpe ya mboka na biso. Nabanzi bino moko bomoni kuna ba abonne na nga nyonso na ba papa na ba mama oyo bakokota sika. Soki namoni na presente boye, boyebi deja ke c'est la cuisine. Eza nde cuisine oh. Awa sikoyo toza kuna elubu na biso, topusana pembeni nzungu yango mpe likolo ya moto, topusana mpo topresente biloko na biso. Nakosenga kaka na bino bokotokoto bomi abonne par Kilumbu Shembo TV. Soki mwa elambeli emonani, mwa occasion tozwi mwa biloko ya fresh fo tolakisaka. Ok, awa toza lelo na elubu na biso ya ndunda. Ndunda na chibwabwa, ndunda yango wana nasi na kati, chibwabwa yango wana, chibwabwa oyo babengi makasa ya maboke yango oyo bomoni eza fresh, euti bilanga nde tozolamba lelo ya simple ya kosangisa kaka na mwa mbisi na tomate, babiloko ebele te, bamaquillage ebele te. Chibwabwa na biso yango babengi makasa maboke. Oyo eza ndunda na biso lengalenga yango oyo na bansi kongole nyonso ayebi lengalenga eza nini. Yango oyo lengalenga ndunda tokosangisa yango, eza base ya kosangisa lengalenga ndundo bitekuteku ya kosangisa na makasa na biso ya maboke. Ifo nasimbaka yango bien po omona makasa ya maboke, moto nyonso amoni. Bomoni yango, yango oyo te, nalakisa yango bien. Bomoni nde makasa maboke ezalaka, yango oyo, yango oyo, yango wana na kati ya ndunda na biso na makasa maboke na biso babengi chibwabwa, baluba babengi chibwabwa. Tokotia biloko moko te ya spécial. Biloko na présente bino bomoni bien, tomate, aigak, litungulu, agnès nde na mwa poireau na biso nde tokosangisa na bandunda na biso wana. Ndunda wana ekozala separe te, ekozala elambeli na nzungu moko. Mbala nsima tokoya kolakisa ndenge mpe ya kolamba makasa maboke chibwaba oyo ya kotia nguba kote na yango moko. Mbala nsima mpe tokolakisa ndunda na biso bitekuteku mpe na nzungu na yango tokolakisa na baepisode mosusu. Nde biloko tokotia na kati ndunda na biso, tosokolaki yango bien, todongoli yango bien, baya mwasi bomoni yango eza fraîchement. Yango oyo tomate na biso tosi tokati. Mutu na mutu okokata tomate ndenge olingi, soki minene soki mike kaka yo. Matungulu tokotia, poireau tokotia, ail tokotia mobimba, tokoka kofina yango mpo baformi mpe ya mikolo ekoma nango kaka otie kaka ail ya miboye kofina. Tokotia mpe cube magique kaka oyo obele moko na jimbo na biso na mafuta mbila yango deja eza na kopo kuna. Soki mpe olingi osala mafuta ya l'huile kaka yo. Tosokolaki ndunda na biso bien, yango wana chibwabwa na biso yango wana kati yango mwa minene mike mike te, so na kati yango mike nakoka goûter na ndunda na biso yango wana na basali yango. Je vous présente yango wana koto oyo chibwabwa oyo babengi makasa maboke, koto oyo ndunda mpe na sani nango tokomelange yango na mbisi na biso ya kokauka. Tosi tosokolaki yango bien, efandaki na mai, baya mwasi baya mobali, hein, eza deja ya kolemba. C'est la présentation. Awa sikoyo nakolakisa bino ndenge nakosangisa biloko. Nakotia mai na ndunda te, nakozwa kaka mai oyo nasukolaki ndunda. Bandunda eza deja kokata, eza na mai nango, ekobela nango. Soki ekosenga te tobakisa mai, tokobakisa. Oyo tokotia nguba te, nini te, eza kaka tomate, mbisi ya kokauka na balegime oyo nalakisaki bino kuna. Tomate no baya mwasi, soki olingi osala yango na brenda machine kaka yo, soki olingi otuta yango kuna na liboka, bino moko bomoni banzete ya maboka. Toza na poto me toza na nyonso, tobosanaka Afrique na biso te. Na okotuta yango na liboka na ngai wana tomate, matungu soki olingi, me ngai nalingi na ngai te. Na okotuta yango mpe nzete ya liboka mosusu eza ya liboka moke ya pima. Yango wana baya mwasi baya mobali, nabandi l'histoire na nga masolo. Ntango biloko nyonso ekobela, nakoya kopresente yango awa. Nazotia yango na nzungu, nasengeli nde nakotia na nzungu, nde nakopesa moto na nga nsima na kati na kati yango. Baya mwasi babi tokeba na gaz, biso bato tosala batelefone. Ntango nazosala, nakopesa moto te. So nasisi, napelisi moto, ntango ekobela, koya kopresente yango, mpo gaz ezosala makambo mabe na mboka mpe na fandi. Eza moi, Australie, boyoki ndenge eyindaki na moi, donc faut tokebakeba. Ok, elambeli na biso ya bitekuteku, ndunda na chibwabwa na biso. Bato mosusu bakoba ke na sino oki moto abi il faut kolakisa yango bien, mpo moto mosusu akosaki eza makasa mosusu. Na bandi nasi alakisaki yango bien, motu nyonso ya Kongo ayebi makasa maboki yango oyo. Ok, tofongola ete nzungu na biso, totya biloko na biso na kati. Tokobanda na bandi na makasa maboke na ngai. Nasi nasukolaki yango kitoko, eza deja na mai nango. Natya yango na nzungu, nakomelange biloko nyonso na ndenge ekobela. Nsima na ye kozwa ndunda na biso, nabakisi yango likolo. Oyo eza elambeli na ngai. Yo mpa kolinga kolanda, alanda. Soki olandi yango ya mwasi, okoka yango ndenge ekobima elengi. Kopona makasa maboke wana te, chibwabwa oyo ya makasi te. To mosusu tokolamba chibwabwa kaka yango moko na nguba, epesaka mpe elengi. Ntango tozwi na maboko ya mwasi, bosepelaka te. Tia biloko na ngai. Ok, baya mwasi, nakosangisa biloko nyonso na fini. Soki olingi mpe kofinika, ofinika, me nakofinika nyonso te, mpo nalingi légume na ngai eza nango légume vert te, mais nalingaka légume na nga nafinika te, mpo ebima kaka couleur nango echange chocolat te. Na nsima nango, baya mwasi, nakozwa, tokoti na tomato, natie. Bino bozomona awa sikoyo, toza na matungulu, toza na poireau, toza na cube Maggi moko, toza na ail. Nakozwa na bambuma na ngai ya ail, nakotia, nakoya kofina yango soki biloko ebeli. Soki mpo olingi kokata, okati. Soki olingi otuta mpe na liboka kuna kaka, omeka. Na kotuta yango te, naza loboko moko ero nakofina. Nakozwa sikoyo cube Maggi na nga moko, nakotia. Ndunda ebongaka mungwa te, yango wana bomoi nde nasali yango. Ebongo mpe bacube Maggi ebele te, bokosisa goût. Il faut toka elenge ya ndunda ntina source. Baya mwasi, nazwi mpe poireau na ngai, nabaki, natie. Nazwi pilipili, natya na nkuna oyo mpe kuna. Nakotya pilipili na kati te. Nazwi matungulu na ngai, nabaki, natie. Ozomona nde tozokende, totiki pilipili. Soki olingi otya pilipili ya mwasi, okotya pilipili, mais kobuka banzete oyo te, eh? Mpo banzete oyo, soki obuki, otyango na ndunda, ekopesa pilipili. Bana bato mosusu baliaka te yango. Nde nazwi, nabwaki yango ya mibimba, na kolongola na nga banzete wana te. Bozomona, nsima na yango nazwi mbisi na nga kokauka. Ya mwasi, mbisi nde esalaka makambo. Mbisi na ngai yango wana. Boza nabongisa yango, maboko na ngai eza kosokola, mpo tokosala mosala boye te, eza kosokola. E, mbisi kokweya te, mbisi oyo eza mpasi. Nsima na kozwa jimbo na biso, nayebi na komesure, mpo naza loboko moko. Boye mwasi, boexcuse na pardon. Nakozwa jimbo na biso, natie jimbo oyo eza ya mbisi. Eza ya mbisi, ya mbisi ezalaka, ya soso ezalaka, ya nyama mpe ezalaka. Nyonso kolinga kotia yo moko kaka olingi goût na yo. Nakozwa mafuta na ngai ya mbila, namelesaki yango deja na kopo, mela. Kotia nyonso te, mpona soki olingi otia mafuta ya l'huile kaka yo, mais ngai nalingi elengi ya mafuta ya mbila. Yango wana nalingi mpe mafuta yango mpe ezala mingi te, nde problème. Soki olingi otya aubergine kaka yo, mais ya tour oyo nakolamba na aubergine te, nolamba na aubergine te. Ya tour ya mibale ya chibwabwa nde nakolamba na aubergine. Biloko na biso yango wana, napusi yango na moto wana kote kuna. Ok, nabanzi bomoni ndunda na biso yango wana. E, tolobi ndunda na biso ya chibwabwa. Yango wana bozomona, namoni ntango bozomona, bozoka deja posa posa baya mwasi. Nazwi sikoyo, napelisi moto na ngai, napelisi moto na ngai, nazwa mafuta na ngai, natya yango bien, baya mwasi. Nasilisi yango wana biloko na biso. Nasi napelisi moto, efandi na moto, ebela ntina ndenge ekobela, baya mwasi. Na koprésenter bino, mpo présentation ezalaka elengi. Totiki yango na moto mpo ebela. Soki nalingi te nafinika mofiniko, nakofinika. Eza nango légume verte te, eh? Nalinga kaka couleur esati. Nakotika mwa mopepe mpo légume na ngai egarde couleur nango. Omoi te napusi mofiniko, eh? Mwa pembeni, baya mwasi, bambote mbote na bino. Bokotakota, bomi abonner pare Tuli Mushembo TV. Masolo eza kitoko. Chibwabwa na biso, makasa maboke na biso, akosangisa na bitekuteku na ndunda yango wana na moto na kati. Ntango ekobela, na koprésenter bino. Bye, bomi abonner.